Yaya quand est solo na kinayo to va to be kono solo na Dorcas beto solo na pona na bijou ne to moni mapeza na ngote eza na compagnie na o rose na pe décision ya lelo o changer le pe moto na pe moto ya mapeti le quoi yo ni Dorcas asala su na société na mote ya mapeti mais pona na préféré au lieu au tiamwana na azala wana na olinga oluka moto ya bana po agérer société parce que mwana ndenge ozoloba wana yaya yo yebi makambo so tokoloba te mire koyoka bato banda baoyoka mwana aza na mwana mokie aotokisisa classe kala mingi te abali pe te grand frère na ndenge mabe te biso toya bandeko na toabalanga na décision eza ya yo mais fo oyoka mpe réponse na biso parce que ovanisaki biso po toya bandeko na yo babisinga famille ate ekoli ekatanaka te ata olongoli lelo Dorcas na compagnie oboye te parce que aza makila na yo mais elo ngai nazomona mpasi oyo tovandaki tovandisa epe Dorcas toboyi te aza nete motu azala mabele na malamu azwi mpe temps ebele na compagnie le problème eza nini cardozo yaya aza mwana mosu toboye te kokobwaka ye pe te soki ezali ke abalaki so moto abali akomaka déjà responsable ezala aza mwa moke ayebi ke ata aza na mayele te mais aza na molongani na ye mosungi na ye oyo azosunga ye mwa baide oyo ezangi pa ya mosungi na ye abakiseli ye ndenge nini bakoki koévolue na compagnie soit na entreprise ozomona mais mpo na ngai naomona ngo eza pasi peut-être akozala ya na kati na sisi te akozala neti biso balobaka mpe vérité te ketango babimaka nde batambolaka ke aza na mwa chéri na ye moko anviaka ye ayeke papa na ye aza na mbongo nde tomonaka bato mosusu kendaka koyiba mbongo mpa papa na yo soit esalaka boye bamibala lelo bakomaka bango bajigolo ntango amoni ke mwana wana aza na mbongo batikeli compagnie nene héritage akolinga asa nini aprofite na nsima koprofite wana soit ayibi mbongo akini na bayibi mosusu ya solo yana biso okosalo mabe te oyo yana biso donc asa osolo mabe te lelo kilobi otika osolo mabe te yaya raisonne oyo noza koloba yango wana ndeko na lelo soki yo kwei société na yo kwei oza esu na eloko otikali par terre kasi ozali pa na biso mwana mama na biso toza baoba ntango oyo na bandako kotya Dorcas azalaki na mobali te oyo akozala pembeni ndenge noza koloba abala po asunga ye azalaki te mpe aza mwana mwasi noakuyaki yango nondimaki po asala mokompani mais nataki mais dis pourquoi que pour na cartouche on peut nous bimisa ba idée oyo esengeli te no bimisa quand même il faut nous faire eza bonté eza ngolo mote soto lobi boyo comparé na cardozo to lobi boyo comparé soki azalaki mwana mobali nolingaki noloba ndenge mosusu bango nyonso baza bana basi po ntango ye pa bandaki na kompagnie ezalaki mwana moke makambo mobali nolobaki na nga te kasi yango naza koloba boyo compagnie wana eza pe ya bino te compagnie wana eza ya memaka ya mbushi ndenge nalobi mwana na ngai eza kozala wana aza kozala wana forme eza te yo obi ke compagnie eza ya biso te wana soki okomi komake biso lokola biso toyaka kosenge epa na yo olobi ke compagnie eza ya biso te mais problème mpo ani ofandisa ye biso ofandisi biso parce que toza famille moko pasi ne oza pasi na biso vanda orefréchi oraisonne mpe oraisonaka eloko nini ozolinga osala ntango naza kosala yango naza nzoka mpo naza koyebisa bino sentiment eza koboma sentiment wana oza kolowana sentiment eza koboma ngai mpo nalobi makamboyaya fo comprendre ezonga te ndenge eza bo numata nukita ata nobenge na mbosima lolobi etangani mwana na nganda za kusala pa sikoyo yo musala sebe na kulungola yente po soke na longoli ya zene no kusala na kuchesika mususu kaka na kompani
mais c'est que wana envoûté mais ça on peut pas mais ça quoi envoûté non bato ozoma te question totale on a miso ya bon moto to comprendre mais zo on a miso ya molimo to mona ke loko moko leki wana oyo leki na biso oyo zo ko wangu tuma mama kali yangu zeli ba envoûté yo te ya na ndinga tango ni na chaki yesa zili ba envoûté kanga tango na zo ko longola yende ba za ko envoûté ngai okay toke mbala moko limbo lo bakende kasi te fanda na na bisuli kamona za na mtu déranger ngai obi bilo mususu oza déjà courage ya kokende ya kovanda donc tininga kitu ndenge conférence moko za kozelanga déjà papa pardon minute mpieka na ozo bien habillé cher là tu es bien merci merci mon amour Yesu suka na merci biloko na mike yango no moni bali bononge no na te mon amour bino bako oui tout ça comme le moyo père sur bisouté nyoso yo yebiti yo yebiti so kona ye soki olali mo lena okuta ko lala soki na ye tango zo tsela nga biloko kaso koti na douche o brosser ka tata parce que ba solo muso mbali ba yoka ka kote na bana yo bébé c'est dit pour moi na nganga pour maman maman ndenga zana asu na mbongo teka te au teka ta vai na ndako nde bazana ndako mikolo donc crise zitaka maman nde mtuso ya teki nde yango alesa ndako si maman ne loko te batinde ye mitufa balukile mbongo pe na mbongo te yango na mekano na yebiso zana ngo ko yedenga pona pesa maman ta ne fiske a débrouiller na ngo po sunga ba na ndako ebi bilo mususu yango na biso bolingo bandomisaka ngo te che tolali na mbetu moko tozwi te ya kosola nga na yo me biloko nofolo oyebisanga na chambre ozotielanga kito ndenge na conférence mama aza na baproblème ya mbongo eza problème te naosala lo note ke nomona son excellence mbongo nero mbongo nyonso akopesa yo pesa mama ok merci naosala lolo toki ensemble che dopo na mwa eloko moko moke ozozwa ta kuna senga te bébé moko basengelaka ngo kuna ozobanga nini kuna ozobangela nini kuna nabanga nini yo linga moko boye kosengela ngo na chambre pwani nga mona yebi tani onga na senga yo te tande kuti ya malamu yango wana tani yo na linga na déranger esengo na ngai mingi ndenge namondaka bino nyonso na banzela binokoli oyo esalaka ngai esengo alingani mama na bino awuti kobimawa aza kokura na nyonso ndenge noza boye famille na ngai yango famille amemaka liyango mbushi eza ndenge tuvandi awa Patron, bonne digestion. Papa. Allez, maman, allez, c'est triste. Je vais te faire virer, attends. Si, Papa, bonne digestion. mais ce n'est pas que nous, on a à ça la elle a fait plus de 5 ans dans cette maison. Elle peut apprendre. Papa, c'est trop. ndenge naza kolongola famille amemaka liyango eza bino na bana na ngai na mwasi na ngai bandeko na ngai baza bandeko na ngai bino boza oyo ya ngai ndako oyo eloko nyonso oyo amemaka liyango nasomba yango mpona bino bana eza mpona ndeko na ngai te meki nasepeli mingi na éducation noza ya mama na bino yamemaka liyango malgré naza kovoyezaka naza koya mais napesi bino merci na éducation ndenge noza kotwanga tolasi mpona nini noza bana basi naboti bana basi bisatu mwana mobali moko kasi avenir mpe ezali ya tolasa oyo naza kotangisa bino noyebango memaka liambuzi
nalekisi batanda nga mingi kaka na bafere koluka mbongo yango nde nasalela bino mbongo oyo ndenge ozokomona kompani wana eza kompani na ngai eza kompani ya motu mosusu te oyo aza kuna lokola tata mwasi na bino azalaki wana par rapport na niveau ya motu oyo ndenge namonelaka na tulasi oyo atanga na banda kuprepare ngani oyo ya kozwa relève na oyo ya ngai eza bino bana na ngai kasi Cardozo banda kutanga tulasi chi Cardozo yo wana asilisi bino niyebi ndenge nazalaka na bato ndenge nalibaka na bato yango mpe bino nyonso nokoma kovivre na bato tata mwasi na bino na esika oyo memaka ya mbusi natiaki ye neti na kompani namoni naza kolongola ye. Pourquoi papa? C'est vrai que tu n'as pas pourquoi papa. Compagnie pour y vivre bien, et ça la bien, c'est-à-dire qu'il faut aller en abattre, comme les travailleurs. Nanda quoi on nous vivre bien, il faut nous aller travailler comme mango jinde ngazawa, azakusela bino musela mususu, bino nous peut nous akusela yabino. Mais ce n'est pas que les compagnies yoba tchoko mukonzi esika wana ukende kumaltraiter ba travailleurs, c'est pas bien. Mais c'est ça. Comment ça? Comment ça nyawange bes comment ça? Comment? Tata moi je ne vis non. Pendant 3 mois, aza kufuta ba travailleurs na été. C'est pas normal. C'est impossible. Pas même rapport à boyer ça, même quand ya musique, pas pour aza kufuta ya ye, aza kufuta ba monter pour na boyer. Rapport mais ba travailler ba du courage. Ya kuya buluka ngapo ba yebise na lwa. C'est ça. C'est-à-dire la personne les gens na bato yo ba na compagnie kukuchande kuna yote. Oui, c'est ça. S'il vous plaît, papa. Vous avez dit que bazo réclamer 3 mois impayés. Vous avez appris ça, pas Yemoko, tant ou bien l'un de ses travailleurs. Je ne sais pas si je trouve ça un peu flou comme ça. C'est pas le problème. C'est ça. Ba travailler ba yebulu ba ngai ba yebo ye formé. C'est-à-dire azako pese ba mal vu na kacha compagnie, pas même ato denge za la kaba mi se sentir aux autres se sentir tête. Ya hona le bon. Cardozo a cherché sur la semaine. Cardozo na sina yebi niveau ya mutu na yende ngezele. Ndenge za wana tata mwashi azali wana te Cardozo azako pese yo confiance. C'est-à-dire que compagnie esika wana kichi wana yondo za kuva. Arrête moi de combien. Ah non, c'est pas vrai. Non, ne me dis pas ça. C'est pas. Un câlin. Vraiment, je suis très content. Carlo! J'étais pas quoi dire. Madame ADG! Respect! Ah, arrête pas ici, hein! Respect! Respect! Écoute, là, papa, avant d'hériter, cadeau naïe. Ok, c'est ça. Ça va dire. Oh non, mais tu sais, c'est pas oui. Non, ça va. Ne vous inquiétez pas, papa, ça va très bien. Très bien. C'est moi c'est yo. Alors moi je suis wana pona kuzubo ya za kusa. Mais et pas na yo na intimité. Lo ya ngai, eza ya bino bana. No yeba ku shiranga. Na kukuzala te bino nzawa. C'est-à-dire nous avons préparé bino. Na kukoyele loa bino ndeno kulamsa ngai. Bande kuna ngai bazana ba nibalo yeba kukende babali bango bachiki ngai. Kasi bino kuyeba papa c'est ça dit. Oui, c'est ça papa. Ne vous en faites pas, papa. Je voudrais vraiment le faire. Mais même tout ça dit faites trop bandant on a katia ndako. Oh là là. C'est nous là maintenant que tu m'as donné Jaguar non attends moi non ba reposter mais non tu as dit hein. Papa ça le cadeau moko eza exceptionnel. Wana kuto le Jaguar. Dis-moi. Jalousie. Tout qu'un droit. Papa, pour moi, je préfère que Cardozo a choisi place. Il y a bien. Ah oui, madame ADG. Maman, ADG. Alors, maintenant,
Bandelelo, maman a désir. Ouais. Maman, ça va. Arrête, mais pas ici, hein. Na bien maman na vino. Pas à la maison. Oh, maman na vino a déjà pour son papier ba. Madame, tiens, c'est monté, et Michael Jackson, il est vivant, Michael Jackson, madame. Avec les oncles, l'oncle, tiens, vu, Michael Jackson, il est ressuscité. Oncle. Réveille. Pardon. Olivier, ça n'a pas bienvenue. Merci. Bien. Dans la fashion, Dans la chambre. Gracia. Maman. Noko est venu. Mon oncle est fashion. Dans la fashion. Salut. Juju. Mon oncle est fashion. Il est mort. Ne vous en faites pas, te rendre. Il va t'avoir nous pas bâcher. Ne vous en faites. modèle na lele na bino na bete la bino to na banyesa liboso ya famille bino nazaka na bino oh nabengaka marchandise marchandise c'est quoi? Maman, vous dites qui m'y va voir. Mais c'est un souci grave. Donc, mukoni ngana uzwangana na banda ulatisa bango, na ozeka ngoba ubala, bango pesko banda wele lelo, na yeba ki mukia komi adeji. Ngai oncle na kabu. Lelo na kaka pale. Ma petite sœur va comme manquer ngai yaya. Akomi na niveau na miso a petit oyo. To bimena biso to okota na pale. Na olela na miso a nièce. Moi excusez-moi. Ok, les chambres sont en pas des yeux. Tout ça là. Comprenez mon émotion. D'accord, je suis dans la chambre. Donc, vous avez la main au bout. D'accord, on va ça la main. Pour vous m'exercer, la miso a petit oyo na okota. Ma petite c'est bon. Ngai pour sous-vêtement pour la savourer. Ah, les locaux boenzamba sumana futa na ona greffe futila lié bozola mbwa akana moni aza opia batu na yana ona ndaku bana na olia on ndaku ba olia mote yo de musala mbongo isila combien de fois na yé non combien de fois na bisaki oké soit bilamba na yo okufana ta a non siko non na nini ne tout ba rapport yaka mais c'est amalenga bien il faut bien ba petite femme sur peut savoir conseil moi il vient dans un établi on peut ça l'eau peut ça mafuta l'eau bien PCB ensemble les valeurs avec ba comprendre non quoi pas ça sonne la quartier imagine toi que ba la vieille ba en plus ba on a pas pas les moko yaya na bino pe uba na manquer bon ce que logo oui vrai ce que bunga ce que ça qui venga mutu na kokai ozo mais ma osula na ngala moment bilo ne bunga pas sous-vêtement donc ba on va dire que yo aussi sous-vêtement pour ça mais yango faut benga bango tuna bango par rapport à ndako ya bino donc valeur mobile fazaka na mboni mobile so aza mbongo na pas sans atozino mwasi mwaza na mbongo ale sabon au respecter ta bango te dans la ville aza mobile na vie aux obligés pour ça mo sans mbongo ezali
merci à cause de la peur adorable bon par exemple on va entreprise la libé par contre tellement beau qui attend moi ici comme on dit ça combien de fois ba proposer mais on s'en entreprise to yo kana ki pour na nzeke na oyana parce que yo ba ko ça na entreprise ni ça nga déjà combien DG c'est non bien acha ngai wana na za tawa elo mo dia mo so za ni mo mo za elo mo ba tu wana pala ai na katine combien de fois là comme makenda petit na tambola on va son conseil eza nini kuna bino pete aza kuna bino franchement na lembi yango na lembi siko nayebi te nyonso bango baya awa ne soki bayebi zo bezala te eza nini yango boye ata baya bongo ntango bamonanga nde bamanki me ozala te yango nabi te bamankinga mpo bulu eza te yangaka nde nakozaki opardon mbongo passeport nazwa mbongo passeport lobi alobi te obenga Jean Mwanza ona obenga JC Mwanza aza na lubango andimi alobi na ye moko aza koya alobi azo ya oui aza koya abie mo aza koya na mettre prise en charge wana donc nga sikoyo faut déjà kutanga na passeport mabo ko se prise en charge passeport kuna okendeka na message solona ko sulingo lobaki $200 apamba na ozela amakaka nga boye bazopesa yango mais elona oyebisa ye kofanda esika mwana baleka basi soki oza motema monene te okoka te yalataki motema monene yebaki wana babaleki na yo makambo soki omoni yango omoni yango te makambo soki omoni yango olati bazola mpe babengaka soki obengaki ombamoza na chance abengaki osili so obandi koluka ozwa epasi na kasi kosenga na kozokisanga soni batunango te natunisi batunango te bozala ya na bino na bala akipa bino te ozokisaka mpe soni toza na bino boyeba nini bobrancheri biso te awa na kini so tomona bato babrancheri biso tika natika makambo paseport natika kende mpana baoka bapesa kasi natika te po ekoma likambo mokie intel netinati mpo na otobengaka nani poleka boya na village kelingi diamateur nga nasala bapromotion na ye makasi lelo soki lelo bato bakomprendre ke ye moto asombaka diama bia tekaka diama mpe nasala promotion nasengi atindela nga naciprocité yango wana eloko nalingela leki nanga franchement mutu ala mayeli en tout cas nga mo peut-être na omona ti bato wana nyonso bana yo baoluka luka ye donc c'est que basona eloko moko wandoka bana na marketing na makasi marketing eba mama landanga Yesu eba tata landanga Yesu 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 eba mama landanga Yesu eba tata Eziki makanda Eziki ndopolo Eziki makusu Eziki makanda Lusibula makutulu wa papa Antoine Sikavova Katuka Kwisa Nza eba mama nzawi eba tata landanga Yesu eba mama landanga Yesu eba tata landanga Yesu eba mama landanga nani esengo na bino te ata mokie franchement ata mokie esengo na bino eza te mofo mitu na bino esalaka Bonjour maman. bonjour bébé bébé bonjour Bonjour, ça va? bakomona bino eza basi bozobenga me makambo elengi te ozala bato te donc d'après bino omoi ndenge obetenga masolo na nzela na sepele nango nabetela bino maboko bwa mikolo na age na bino eza na basi te bino na age na bino baza na ndako mabala bino ti lelo kokutanaka na delta amokolo ti amibakisa mpe delta force ti akopunza bino Maman, moi je vous laisse. ke yaya kanga mama ngudi
Maman Goudi, madame, combien de fois on benga? 1000 fois. Et qu'on peut se faire le coup d'art, yo côté la caillou, yo que la caillou. Il y a des se comporter comme un yo yebi. Camarade, non, ya. On est d'être, il faut se respecter. Camarade. Non, c'est le cas aussi. Camarade na yo. Boza courage. Singa, boza bisanga ke mwana mama na ngai. Noko ya bana na nga ayibi bino. Ya yo abino propre. Biso bala mama na ote. Tena tuni so bitu ya bino so sala. Si bla so vite maman so ya so bosa na ko comprendre moi. Pour être taïba biso so lo ni boza. Kwa ça on dit souffle. Oui. Ayibi. Et puis vous comprenez terre. C'est qui a sika ya. Il dit ka free dit ba sous-vêtement, il va complet. Après pour te camout. Pour côté là hier. Na côté la bino. Et ça va souka. Et ça la bala souka. Na acheter ta souka na posa mbongo. Alors c'est nganga. J'aime pas que le problème est qui a salité. Aïe ba côté va pas combien. Parce que non combien na mwana na matambola ndai wana surtout yo mwana. Eh, surtout yo keba. Na c'est suni. Na bandeli keba. Non, mais c'est rapport tenga. Tala. Ceux qui vont gagner ba souté. OK, le kama ba. To bala ya. To bala. Au moins ceux qui vont bala bino. Est-ce que va ndako na bino abana ko yiba? O yesu te. Ye na na loba. Kanda ni so za kina nga kono mama. Bala na loba. To bala te. Ngoko te delta. Yes English. On est delta. Soka yo senga mbongo pa na yo. Ata ko ka musantu. Mena ndaba sala biso boye. Mondo linga ka ndiso linga ka ta ya biso. Mami amitosa. Ça va. Na moni kuma kambola ni so za te. Na za projet mo abi ko na moni ba yo na li. Moni ko fa na ndako za bien plus. Mais na préfère qui bien balé ici. Omoni qui bozata na amti mo na mti na bino et des bino. J'espère qu'il sera d'être dans mon abino et le lot de mon raffi, le livre dans sa esthétique, il n'a pas fait ici salon, le n'a pas voyagé, à quoi font ça au monique et vous a mieux, n'évitez, il donne à proposer bino. Ceux qui est dans ma vie, vous signez dans ma vie. Ceux qui au monique est bien, vous signez, ils a bien, n'évitez. Et ça va bien, il a bien marqué, c'est tout dans la CP. Ça m'a beaucoup ça m'a beaucoup. Il y a foutu un colo. Qui m'a ça alors? La esthétique ouais. Ça c'est pas marqué. Et comment il marque? Ah ouais, on va changer. OK, so yo kimi na yo. On va changer. On va changer. D'accord. Tout passé. Yé, attends un peu. Dans la vente, attends un peu. Ela passa na lista toda. Kuti wapande bobesa mtu papa. Nani randa kita akuma docteur ke. Randa kita akuma docteur. Christian Petit yende. Asa na ibie na société moko mais évidemment je vous réformer Aza parmi ba candidat malheureux a postulé qui na provincial a dimaki candidat malheureux. Il est remorqué pour la Christian Petit Aza malheureux. Député malheureux azwa kite soka ina kuyebisa yi bon John Vidane azawa arrêté balubi mikolu na Angola ye kaka ye na ye John Vidane abijene manika lunga soki bakoma kula kitunga na mutu na nzela wenzi papi male ya mutu ayilisa ingati oui petit naza ko rappeler bon ça va Goyo utiaka boy utiaka boy izalini izalini Bonjour papa. Nini? Akulu mangola tefma. Leki wa matampiti. Matampi kwa kabu sport. Kasi leki na bangu. Yala mna auto yao ka milite. Fano landa bangu sunga na bangu mwana fuma. Ah? Kazo kama kambuyo za kuliba. Bosa la kutu.
mbongo yana ba pesa ko mbongo matamba pesa ko mbongo na bilamba utoka tilelo yoza lokuta ayoka yo petutu donc matampi oyo abeta na kabuspa ya mbongo yo me baninga sikoyi bakendaka na beach baza kokende bakusala mosala yo ya kosengaka mbongo mokolo wana uli esudu fufu na ngai oyo balingaki kopianga pa domestique liyango azoyoka kutu te papa soza ngabia kende bongo dongo nsima kende bongo yakuta solia solia donc alinga kulia mingi mono akoka mono kwa kolia kwa nyongo papa lelo mbele yake awa lelo alekaki awa na jeep ne wana ilobaka wana lelo aleki boyi atudunga te aliyaki elimeti na parce ya po makeni po ya soki ya matete albi ndako ne moko asumba so kote wana po matete lelo mbele azaka na matete na limete azaka po moko baso tuna makambo susu zela na babizela te eza kuderange biso za kuyiba te oyebi Hervé Nzongo abeta mwana moko ya zela pada wana vanda wana vanda oyebi mwana oyo nani Hervé Nzongo bakanga mwana moko ya baba bangwana nani oyo nani kamaradi ne nani Bill babende balo baba ganga akupia bakange mazoka akupia donc kwa makam bupese fufu ilala zala zela te babi zela to ce soir papa ye penza mona ko bisu famille hier papa donc si vous tout pas comme ça nani na sola mkola ngai fa yena voyager bani papa ngai fa na voyager papa wana bo ibeta papa bashiki bazola papa na bangonde aboyi tata ne yatambulaka na makolo et puis tata kuto ya boti yete mais tata ya ndoni papa ya kwanda kana kwa wana otena ko akuma fanta kana ko so kukoti bona kwana papa akuma ukende fanta akuma ko mibienga yisiki bazola onge siki bazola mwana ko milati sikombo na ebita oza mfware moko bo papa ngana lobia quartier abanda ko bate papa nazo balante là zo voyager nazo bukenda ka banwanja wani nazo kenda kasa zo coopération bien zo kende gabe manese baoya John Malulu mbundu gabe manese baoya John Malulu bagabe pe bana bazala kina bango tufandi na bango nzili yao gabe manese kuma na mbongo gabe manese azoya parce que ana copie na Angola baluka mutu moko travailler na compagnie ba pétrole bani wana okende tuna to uyala vitu beta ndani papa ba pétrole na bado respect za la ate Sidi. Merci Chani. Quand tu vois là, tu vois là, tu vois là. Yo que mukono ya, la bisu so ina nguka mai na jinyo. No sé lu ko so ba yo yuka. Papa ni ni bonga ni pa ni yo ku ba. Wa ku ma mo ya ku be. Mama, akaba tinebia mina o. Malelo sekanda ngana bili. Yo. Kweli mama. No kamona kana mbanya. Bande nani ko. Nalubila kiyondi. Usabi kuyawa, utaji pasiteli, ivabuka. Na mwasi na yima mangete. Ni bayaki balubi de ukenda ukamata biloko yoza ulala. Namuta kina siji. Ni mwasi ya pasiteli iva. Wala tunalonge anole. Jacques, kubana mfona tindi la kiyo manubala mama. Mama ya bisenga te. Nani tinda kwa papa ya Silva. Okay. Wala ndio. Sema mama ni
Bien sûr. Biso no, nous sommes parmi nos bimba. Nous avons la bobette qui a zola. Christian. Ah, Christian. Salum. Yo. Après, je vous connais pour ça. Non, c'est Afrique d'ici. On sent que l'Afrique d'ici, il y a solo maleki. Ngakutu narubi ngapenda nganyagi na concours ya moya ya. Bisa batani kuse. Ngani badoko losi bebe santé. Badoko losi tunya gani. Kenda takukia na kuja kutu pesa hizo kwa japo. Kisha Salumwe. Santo naya kaka pana. Nga mama jiangaje hapa. Lunga. Masaula. Kati. Yangu nipate. Data kandi tusolaki. Lelo na pesa wombo c'est fort. $200 pour ça c'est fort. Mais j'ai quand vu une personne des fois ça dit. Après, on dit yaka, osalaki boye, ozongisaki boye, yope koto bon basalaki boye, ozongisaki boye. Donc, tant on a vu nous soit na sangisi yango, na moni yope, oza na défense. Donc, c'est loko yo moni. Et ça bien. Parce que ozobima, ozovoyager. Au monde qui cherche ça. Ceux qui ont lié à tel côté dans tout le monde. De là, tout le monde a tout le monde. Ceux qui ont côté. Non, mon osonde. Donc, il battait sur moi à Kenda. Oh, Kendaki, oh, Salaki boy, ah, Sindaki boy. C'est ça. Bah, il y a c'est mon coup dans tout le monde. Moi, la maman, nga na binga ko nga lelo na mwa bosu. Mais nga na se contacter que na za mwa bosu. Na mona mbeli. Otu bote mina diko mbali te sécurité. Donc, ce qui est lelo, tout petit peu ka. Et ça passe. Mais ça sonne mingi pour na nga. Yango moni nebi ko soke na yo na nazo professeur lo mo la lingi oye ko la mécanique ou bien oko tata centre mo boye pour oye bata okumba pour le pena okape ma solo bata ndaba lwanda no kaka chauffeur pour les autres futa moi le soki ozana mayele mona mutu tongo okende ngana ebikele kinanga a gagner vue oh azana eloko moko ayikola kinanga. Donc, il a évité la honte Ok, merci la grande. 2 ans, on m'a dit. Bon, vous voyez qu'on a des mécaniques dans le temps où ils étaient déjà en retard, où ils étaient sous le temps, ils ont fait ça pour camper. Mais pour on a Kumba, ils ont un passage obligé. Au Kumba, c'est normal, là, au Kumba. Olobikala te na okimangula na okimiba puto na kobongana ngai ezalaka te chauffeur amemanga mamo mpe na kokumbaka na ngai o soki eza na yo ndenge yo moko moneni na ntango na banda kozela visa okozanga na centre moko boye nakumbaka eza koka likambo ya 1 mois 2 mois accéléré na okumba na ngo eza mo problème naoma déjà omekaka na ngai na mutuka oh yo meka katiko peta mutuka oyebi ate loko te apeso peta mutuka nozo meka non ça dit bango majomo atikila na kama kena tuti sa ngo mena ah on biko tuti sa donc kasi yango yo mati siko zo comprendre kati donc ti siko yo ozo comprendre kati donc bazolo ka bola mpona yo yo zo mona okama be merci déjà le quoi $200 ça déjà passeport comme ça lobby déjà banda ba dimanche wa na ebi ke 3 jours 4 jours déjà on vous a le passeport
donc souci noka yango wana donc nyonso nalobi nalobi naza d'accord kokota na centre moko na yekola kumba eza mabe te naza d'accord na ngo ekoyedenga mpe esika naza kokende na maamo nyonso naoluka nakende kosala mutuka mpe kozala esika wana naza kosala kenga mpe kaka moto namema yango ide eza bien ide eza mabe te asepele boyina eza mabe te naza na mingi ya koloba te ndenge eza boye banda lelo adesi na bino ye aza mwana na ngai ya liboso ye nde aremplace mwana na ngai kombo na ye eza Cardozo c'est-à-dire oza komona ye oza komona ngai respect oyo nopesaka ngai nopesi ya ndenge nobanda kopesa lete na ngai oza kopesa nyonso confiance oyo nalingaki nayebisa bino yango wana merci